Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus, le Seigneur des Seigneurs. Zambo ya sala lola pe mokili mokonzi. Je bénis ton nom, Père de gloire. Oh, grâce qu'il faut âme de Judas. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, Jésus. Au pamboli, bonzambe na yokolo, to komisio. Na moment, lokola oyo mokonzi. Audace qui fera me lécher le Seigneur de gloire. Zambe yabika moi, mokonzi, to pamboli, bon zambe na yo, Père éternel. Rassemble le lécher de ce qui audace qui fera me lécher de ce qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi. Oh Père éternel, le Dieu vivant, Père éternel, le Seigneur de gloire, qui t'engoule avec faveur na yo. Navina Bishomo Konzi, aux Anzambe Nabomon. Nous venons devant toi pour t'adorer, pour glorifier ta grandeur, Père éternel. Vous allez Zambe Yabanzambe Mokonzi. Pour Pamboli, Bonzambe Nayo, Père de gloire. Pour Komissi, Zambe Nalola, Père éternel. Nanya Zalo Kolayo Mokonzi. Zambo Yasala Nikolo Penase, Père de gloire. Tu es le Dieu Tout-Puissant. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Zambe Yabikamwa, Isali Yonkolo. Pour pamboli, bon zambe na yo, pour glorifier au Père éternel. Zambo ya sala, likolo penase, mon sikoli ya mili mon abiso, ezali yonkolo. Zambo ya kitaka nankembo, Père de gloire, tiki moma oyo na maboko na yo. Aujourd'hui, dimanche le 15 novembre 2020, na maboko na yo, Père. Bana na zambe partout, bazali kono na biso. Nkolo simba motema ya motomoko na prédication ya pokwa lelo mokonzi. Papa, le bel peuple na yo, kolonangai, to vivre ta gloire cet après-midi. Vous allez zambe yabika moi, les lots, vous allez na mi-novembre, Père éternel. Le bel motomoko na moko na lelo Yesu Masia. Pesa e sengo ya motema na ba oyo bazenya kati ya kututama. Nzambo ya lobela kabiso, nzambo ya yaka na réponse, nzambe oyo akitaka pe asala kabika moi. Isto pamboli bonzambe na yo, to glorifier yo Père éternel. Zambe ya makambo ya minene mokonzi. Ozali malamu Père de gloire. To pamboli bon zambe na yo. Isto glorifier yo cet après-midi Père éternel. To lingi to vivre ta grandeur na ba vie na biso mokonzi. La Bible déclare la foi vient de ce qu'on apprend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Tika motomoko nzambe azala visiter à travers ta parole. Tika motomoko na poko lelo oyazana mawa nzambe pesa esengo na kati ya motema na ye. Nkolo tozana besoin na yo Père éternel. Pambola motomoko Yesu Masia. Oyazana maladie Seigneur de gloire. Ezala maladie ya coronavirus. Ezala maladie ya cancer Seigneur. Oyo bazali kolanda biso. Ba oyo bazali na kati ya pasi na minyoko. Kolo Bible biba tinda kini lobape bixaki bango sika bazali. Tika motomoko abika cet après-midi Seigneur. Vous allez croire dans la puissance de la parole. Vous allez croire na nguye ya liloba ya Nzambe. Et bikisaka et kangola kanzambe. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus, notre Seigneur, à pas localiser, visiter peuple na yo mokonzi. Ora amelechi de seto pamoli bon zambe na yo, to commission zambe na lo la Père éternel. Lobe la peuple na yo cet après-midi, pesa esengo, na mitema na ba oyo bazali na kati ya kotutama, na mitema na ba bazali na kati ya kolela nzambe. Pesa esengo na kati ya motema ya motomoko cet après-midi, Seigneur de gloire. Ozali nzambe yabika moi. Nous avons confiance à ton nom, Père éternel. Celui qui a fait les cieux et la terre, celui qui donne la vie aux morts. Nous connaissons pamboli bonzambe na yo. Eli boso na yo na mitema pamba. Na elikia ya kozwa quelque chose de la part de Dieu vivant. Vous allez nzambe yabika mankoloto pamboli yo na mokola lelo Yesu Masia. Pesa yesengo na mitema papa yaba oyo bazali mosika na yo Père éternel. Baye bazakoleka na pasi. Baye bazali na kati ya minyoko. Ba famille bazali na kati ya kolela nzambe solola pambola mokonzi consolé Père éternel. Tu es le véritable Père de gloire. Zambo ya kitaka na nkembo, zambo ya yaka na secours ya via bana na bato.
biso pamboli bonzambe na yonkolo. Tika na kiti ya bokonzi na yonkolo na ngai. Tika na kiti ya bokonzi na yo mokonzi. Toye liboso na yo Père éternel. Na kiti ya bokonzi na yonkolo na ngai yo kumbama. Toye ko sopa. Mitema na biso epai na yonkolo. Po ete yo zali nzambe. Oya yeba biso malamu nzambe tozo servi. Zambo ya etinda biso na senamoi. Zambo oya zali ko localize biso. Oyo to luka depuis kala. Azali nzambe. Kolo to pusi mitema na biso epai na yo. Tango tozo tala ba bienfait na yo nzambe. Tango tozo tala makambo minene. Oyo sala po na biso. Nous ne cesserons jamais de glorifier ton nom. De exalter ta grandeur. Car tu es notre bouclier. Tango tozo tala mosika to uta nzambe. Na oyo tozali lelo, tozali toujours reconnaissant que sans toi nous ne pouvons rien faire. Soki yo te nzambe, tokelo comme côté mokonzi. Kolo tozo pesa yo merci, nous sommes infiniment reconnaissants. Kotala musika to uta nzambe, na oyo tozali lelo, obele yonde okoki ko sala nyonso, obele yonde ozali ko guider bomo na biso mokonzi. Toyena mitema na biso liboso ya kiti ya bokonzi na yonkolo, ko glorifier bon nzambe na yo Père éternel. Nzambe merci. On a moment qui to konkolo na ngai na pamboli bana na nzambe nyonso ba oyo bakoti na ligne po ete ba to bondela na bango to kabona na bango liloba ya nzambe o pambola moko na moko kolo pambola bino bana na nzambe to koti na kati ya ligne Marie France Fimpa nzamba pambola yo mama Marie nkolo Yesu amona yo apambola yo Milton Zonza mon fils nkolo Yesu apambola yo apana biso Milton Zonza Yesu Masia apambola yo apambola Tracy Leker le Seigneur notre Dieu akanisa yo pona mosala ozali ko sala évangéliser mama protocole nzamba mona bino pe apambola bino mama na biso Sara Titi Mafuta nkolo Yesu amona bino apambola yo esika yo ozali elongo na libota mobimba mama Dorcas nkolo Yesu Masia amona bino pe apambola libota na bana na nzambe nyonso wapi pa ibozali nkolo Yesu Masia azali malamu bien-aimé David Adema nkolo Yesu Masia amona yo pe apambola yo bana na nzambe nyonso ba oyo bazali kolanda biso na premidi ya lelo nzambe azali malamu bien-aimé like yango et puis partager très important like yango et puis partager ezali très important kabola yango na bato nyonso balanda biso ezali na cadre évangélisation tango yo ezali ko like yango po ezali ko partager ezali ko komela bandeko mosusu bazali mosika ba oyo bazali kolanda biso na mikili mosusu bango pe bazali kolanda message oyo ezali très important like yango et puis distribuer yango et ko zali pamboli nkolo apambola bino bandeko tokomi na mi-novembre aujourd'hui le 15e jour du mois de novembre 2020 le Seigneur nous a fait du bien zamba salibiso bolamo poete tokoma na mi-novembre oyo mingi ba comité metala bolamo na ye tala ngulu na ye likolo na biso azali nzambe bien-aimé na temps lokola oyo na temps difficile oyo mokili ezali kolekana yango na kati ya pandémie oyo mokili ezali kolekana yango na ba situation difficile bien-aimé c'est la parole de Dieu ezali ko conforter biso ezali ko sunga biso peut to garder tant nyonso foi peut to persévérer dans le Seigneur parce que ezala ba mingi oyo bien-aimé dans le Seigneur na temps difficile oyo ba mingi bazali mosika ya nzambe ba oyo bazalaki bato ya molende ba oyo bazalaki bato bazali ko servir nzambe dans un esprit de détermination lelo oyo bazali mosika ya nkolo lelo oyo batiki nzambe ba mosusu balembi dans la foi ba mosusu même vie à prière na kati na bango ezali susu te tozoleka ba moment difficile dans ce monde na kati ya mokili oyo ezali na deux forces oyo ezali ko bunda force ya satana ezolinge kotisa makambo na yango mais bonzambe pe puissance ya nkolo pe ezali ko retenir yango yango bien-aimé il faut ko fungola miso tant que moi na nzambe ko kota na ba distraction te c'est le moment ya ko se confier na nzambe c'est le moment bien-aimé yo oyo lembaki nazali ko encourager yo ko telema et puis ko continuer mo bembo parce que liboso na biso ezana makambo ezali bobele ba oyo bazana kati ya bonzambe ba oyo bazali ko tambola na nzambe longo ba oyo bazali ko banga nzambe ba oyo ba tien nzambe na première position ya vie na bango bien-aimé bango de bakolonga bango de bakoye bako surmonter ba situation oyo libanda ya nzambe ezali pasi libanda ya nzambe ezali minyoko libanda ya nzambe ezali kolela ezali ko swamino
mais kozala kati na Yesu Masia. Bien-aimé, peu importe situation difficile oyo tozali kolekana yango, yeba ete na tango moment ezali difficile, pe na moment wana Nzambe azali koya pona koyeba kofungola ba brèche po ete bana na ye bayeba ko s'en sortir malgré temps difficile, ba bimana esika oyo ya pasi pe ba kumisa Nzambe pona victoire oyo ya azali ko accorder et pas na bango. Kolo azali tellement bon, Nzambe azali malamu bien-aimé dans le Seigneur. Oyo ayeba biso malamu oyo tozo servir utakala utatamulai azali Nzambe oyo tokotika te. Mama Bukaka Sylvie Nzambe alola mona yo apambola libota mobimba partout bozali. Mama na biso Hélène Mbemba nkolo Yesu amona yo. Mama Aidou nkolo Yesu apambola mosala bozali kosala évangélisation. Like yango et puis partager bien-aimé po ete bandeko mosusu bazali mosika balanda biso. Très important na kati na yango yo mutu ozali koyoka like yango et puis partager oyoka kaka pamba te tango ozali ko like pe ozali ko partager ozali ko évangéliser ozo sala mosala vraiment ya kote ya sango malamu Nzambe wana akopambola yo. Sylvie Muyaski ma fille na Allemagne Nzambe apambola yo Sylvie Muyaski ma fille Nzambe alola apambola yo. Like yango kabola yango, like yango partager yango. Nzambe azali tellement bon, Nzambe azali tellement merveilleux. Bien-aimé, like yango kabola yango ekozala lipamboli. Nzambe alola akopambola bino na tant tozali ko évangéliser. Le Seigneur est bon. Israël demain Nzambe alola pambola yo pona mosala ozali ko sala pour la gloire de Jésus notre Seigneur. Bien-aimé, ngonga ekoki ngai nazokota na maloba ya Nzambe. Nazokota dans la parole de Dieu pour être to partager liloba ya Nzambe. Tokangi misto zo bonde la Nzambe esika yo ozali. Papa na biso na likolo Nzambe ya bikamwa na ye liboso na yo oya sala likolo penase. Otika bana na Nzambe nyonso bazali kolanda biso oyo bazali mosika pe bazali pembeni. Tika maloba ya poko alelo mokonzi esimba motomoko oazali kolanda biso même na RDC na Allemagne Seigneur na Berlin Père éternel partout ezala awa na UK na Majesté partout Seigneur de gloire na Irlande Père éternel na Belgique partout na France bana Nzambe partout na katna mokili na RDC oyo bazali kolanda biso awa na Tottenham na nini na Wood Green Père éternel partout kolona ngai bana na Nzambe bazali kolanda biso tika motomoko apambolama na poko lelo. Popesio merci pour la 15e jour du mois de novembre 2020. Osali biso bola Nzambe to mona susu mokola lelo oyo ba mingi bazalaki na elike ya komona me bamoni yango te nkolo. Tiki moma oyo na sena maboko na yo tika na zala instrument na canal oyo ko utiliser na poko lelo. Ngai na kita Nzambe yo mata maloba na yo epesa bomoi na poko lelo Père éternel oyo nyonso zali contre na volonté na yo nazali ko repousser mosika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur simba mitema ya ba oyo bazali ya kotutama ba oyo bazali mosika na parole de Dieu Seigneur et approcher bango pemeni na yo nkolo ozali Nzambe pe okotika la Nzambe à travers ton esprit l'Esprit Saint Seigneur de gloire et marcher à travers cette parole partout na ba réseaux sociaux oyo bana na yo bazali kolanda maloba oyo Nzambe ekumba vie ekumba restauration ekumba consolation ekumba rétablissement na kati ya vie ya motomoko. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Zala alpha pe omega au nom de Jésus. Amen. Nzambe azali malamu nkolo apambola bino nyonso bana na Nzambe bozali kolanda biso to koti na maloba ya Nzambe oyo ezopambola milimo na biso na mikolo nyonso Nzambe asali biso ngolo. Bien-aimé, Satan to ennemi bien-aimé tozana ko banga yete ata monde koti na kati ya pandémie, monde koti na kati ya temps difficile l'église bakangi tozongi lisusu na confinement pour la seconde fois. Bien-aimé biso tozote ya maloba na Nzambe na tango nyonso na moment nyonso favorable ou non favorable biso tozali ko prêcher l'évangile tozali ko bonde la parce que to yebiete bakangi ba bâtiment mais bakangi minoko na biso te na réseaux sociaux bana Nzambe bazali ko yoka maloba ya Nzambe comme les Écritures parlent. La foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Bien-aimé nazo continuer na thème na ngai
oyo na bandaki na yango, la récompense de rejeter. Zo continue na kati ya thème oyo, okopambolama bien-aimé mokona lelo à travers message oyo tozo continue na yango. La récompense de rejeter. Zambe a récompensaka ba rejeter bien-aimé dans le Seigneur. Il faut oyeba na kati ya vie na yo ke nzambo na zote ya yo a récompensaka ba rejeter. Ba rejeter bazali banani. Ba rejeter bazali batoyo batikama, batoyo basondola bango, batoyo société ezopona bango bazana tina te. Mais bino bizamba zoka biloko ezanga tina pe abongisi yango apesi yango valeur. Donc ba rejeter bazali batoyo batona kati na mokili ba négligaka bango. Batona kati na mokili ba monaka bango pamba ba rejeter. Batoyo mokili ezali ko minimiser, mokili ezali ko rejeter, mokili ezali ko mona ye pamba. Mais na misu ya nzambe moto wana azali na valeur. Na misu ya nzambe moto wana azali na valeur. Bien-aimé dans le Seigneur, na bakana bino soki moto nanu akufite bien-aimé ko cha point likolo ya vie ya moto wana te. Même moto wana aza koleka na ba difficulté na kati ya vie na ye. Ko kata ndelo pona moto wana te. Koloba te ke moto yo pona ye esili. Moto yo ekozala nini pona. Oyebi parmi les disciples ya Jésus-Christ. Ezalaki na disciple moko yazali kolala na tolo ya Jésus. Abengi na kombo ya Jean. Ye azalaki kolala na tolo ya Jésus. Soki bavandi na ba disciple ye na tolo ya Jésus. Jean ayeko tia moto na ye pe azalaki pembeni ya tolo ya Jésus. Mukanda na nzambe lobi na biso. Mokolo mususu Pierre atuni Jésus. Alobi na Seigneur mais pona oye kozala nini? Parce que azali kotala na niveau ya libanda, azotala comment Pierre oyo tozo mona avenir na ye kozala ndenge nini. Parce que pona bango bamona ki Pierre abeke no nga soki Jésus azali lote na ozongela nanga pêche na ngai na kozongela pasi na zwakanga na kati ya pêche na kozonga na pêche na yebi mosala na kosala mais siko pona oyo alalaka na tolo na yo mpona oyo azalaka toujours pembeni na yo pona ye sor na ye ekozala nini. Bandeko destiné ya moto ezaka na maboko ya nzambe. Okoki ko minimiser moto te oyo nzambe alongoli na pema ya bomoi na kati ya vie na yete. Tika bato ba minimiser, tika bato ba rejeter yo, mama na biso Jamen David. Tika bato ba rejeter yo, tika bato ba négliger yo, mais oyo azali na derrière mot na kati ya vie na yo ezali zambe. Pierre alobi Seigneur pona oyo ekozala ndenge nini pona ye soki yo kei ekozala ndenge nini. Yesu alobi ezali problème na yo te po yo penser pona tina na ye soki ngai na lingi ke azala tinga na kozonga eza problème na yo te bien-aimé dans le Seigneur. Cela veut dire destiné à moto ezaka na maboko ya nzambe. Vie ya moto ezaka na maboko ya nkolo. Moto akoki ko minimiser yo mais si longtemps nzamba minimiser yo te. Et si longtemps nzambe a rejeté yote, et si longtemps nzambe a longoli pema ya bomo ekati na vie na yote, bien-aimé, espérez encore. Ah oui, zalaki na ba oyo bazaki na Jésus. Ba disciple ya Christ. Bazo Jean Pierre alobi Seigneur, pona oyo ekozala ndenge nini? Pona Jean oyo alalaka na tolo na yo. Parce que bazali komona ka avenir ya Jean ekozala pasi. Soki Christ alongwe lelo, soki Christ akele loyo, nga na yebi na nga pêche na kozonga na pêche na ngai. Mais pona ye kozala nini? Pona oyo kozala nini? Bien-aimé dans le Seigneur. Ezala bato mosusu ba menizaka yo, ezala bato mosusu bazwaka yo ozana tina te, tina te ezana tina. Oyo zo mona tina te, oyo zo négliger, ye wana nde makambo ya malamu ezawa. Esika wapi de grandes choses ezali. Yesu ayebisi Pierre alobi soki ngai na lingi azala tinga na kozonga eza problème na yo te. Bien-aimé dans le Seigneur, Jean amonaki makambo, amonaki retour ya Jésus. Kaka oyo Jésus alobaki na bango, c'est ça arrivaki Jean amonaki retour ya Jésus. Imaginez bien-aimé batoboli ya miso. Babwaki na île ya Patmos. Mais na kati ya île ya Patmos, Jean amoni azui ma révélation. Amoni retour ya Jésus, ye muta komi apocalypse. Amoni makambo oyo ezoya, oyo leki oyo ezali oyo ezoya. Amoni retour ya Jésus. Oh, alléluia. Le Seigneur est bon. Le Seigneur est bon.
soki nga na lingi azala ti nga na kozonga, est-ce que ça problème na yo? Bien aimé maloba wana ekokisamaki. Jean monaki retour ya Christ. Marge miso mibale batobolaki, babwaki ye na île ya Patmos, mais Jean moni retour ya Jésus. Jean moni jugement ya Nzambe nile okitana kati na mokili. Jean moni de grandes tribulations oyo ekoyena kati na mokili. Destiné à moto eza na maboko ya Nzambe. Ko minimiser moto te, okomona yo ozali na ndeko moko oza ko minimiser. Ozana mwasi Nzamba peshi oza ko minimiser. Ozana mobali ozali ko minimiser. Ozana bana oyo Nzamba confier na yo ozali ko minimiser bango. Non. Bien-aimé, Nzamba azwaka biloko ebeba. Biloko bato bazo mona tina te. Biloko bato bazo mona eza na valeur te. De Nzamba azwaka biloko wana a préparer a bongisia. Yamwana tozongi na verset na biso oya liboso, verset na biso clé oyo tobandaki na yango na 1 Jean na chapitre na yango chapitre 5 na verset na yango tozana verset na yango 6 à 7. Tozana verset na biso il y a 1 Pierre chapitre 5 verset na yango 6 à 7. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu afin qu'il vous lève au temps convenable. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu. Peut-être Nzambe wana atombola biso, atombola yo nata convenable. Nzambe tozo servir akotombola yo bien aimé nata convenable. Bible lobi na biso bon. Donc tant que tozali ko mitisa liboso ya Nzambe, tozali komona bato yo Nzambe apusi liboso na biso. Bien aimé, ba valeur eza na kati ya moto na miso ya bomoto tamso komona yango te. Ba qualité oyo Nzambe adeposa na kati ya moto tamso na miso ya bomoto yo komona yango te. Yango na kati ya vie na yo nazali koleba na yo bien aimé dans le Seigneur. Kotala circonstance ya vie te. Kotala mama oyo yo zali ko passer te lobi na yo ekozala lokola yo na yo te. Tika bato ba minimiser yo, tika bato ba négliger yo, tika bato ba calculer yo. Ah bazali ko calculer pona Jean, ye ekozala ndenge nini pona ye, pona biso nazali bina nga pêche na oke na pêche, mais pona oyo azola na tolo na yo lobi ekozala ndenge nini. Zoka ba yeba kite que Jean de moto amoni makambo, Jean moni ba révélation, Jean moni koya na Jésus. Jean moni ba grande tribulation oyo kokitana kati na mokili. Nzamba fongoli ye makambo oyo nano yete zoya. Jean moni nouvelle Jérusalem kokutana likolo kokitana sana mo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tout mikiti sa liboso ya Nzambe. Mikiti sa liboso ya Nzambe. Zala humble liboso ya nkolo. Pour minimiser mon toté bien-aimé dans le Seigneur. Lobby à mon toit na oyebite. Ba frère ya David, ba frère ya David ba minimisaki David. David azalaki rejeté na bisaki bino mokolo ya mardi passé. Rejeté na kati ya Zamba, batiki na kati ya Zamba, abandonné na kati ya Zamba ensemble na ba bibole. Mais ba yebaki te moto ebango batiki na kati ya Zamba ye wana nde Nzamba zomona motema na ye wana nde lobi akozala grand prêtre pona bango, lobi yenda komema na trône, yenda akozala mokonzi na bango. Bien aimé, lobi ya bana na yo oyebite, lobi ya bana na yo oyebi yango te. Nzamba azana plan merveilleux likolo na bango. Esaïe papa ya David ayebaki te ke lobi ya David ekozala yende moto akozala roi, ye moto akopesa honneur ya famille ayebaki te. Tobota makana kati na mokili bien aimé toyaka na ba famille. Na kati ya famille ko bota maboza 5, boza 7, boza 8, boza 9, boza 10. Mais okomona parmi na kati ya famille nombre bozali. Ezata na moko oyo azana ilembo ya Nzambe kati na ye. On a zera moko wana okomona na kati ya famille ba négligaka ye moko ka pasi na motema est-ce que na botama na famille oyo. Mais pona nini na bima na mona pasi ndenge Job azali koloba pourquoi na bima na kati na libomo ya mama na ngai pona mona pasi na mokili. Job azali ko yape
Pourquoi na bimi na liboma mama na ngai? Na ye na kati na moto ipona mo na pasi. Abali même comme maudire les jours où il y a naissance na ye. Nazoba na moto moko bien aimé. Il y a des choses nzamba lekisaka biso pour ekumba biso na destinée na biso. Muto ya zali na kati ya play ya nzambe. Muto yo nzamba yebi. Muto yo mwana na nzambe oyo liso ya nzambe ezali likolo na ye. Ba promesse ya nzambe ezali likolo na ye. Nazoba na yo ko père d'espoir te. Comme ko père d'espoir te. Persévérer. Zala na confiance ya nzambe. Les obstacles. Ba humiliation. Ba moquerie. Et qu'on y a. Il faut y a. Pour bateau yo. Bazali ko tuka yo. Bateau bazali ko méprise yo. Lobby. Ba beta di solo mususu. Lobby. Bazala na capacité te ya kotala yo na miso. Bakitsa miso na bango na se. Baloba kaka ye. Obiso to se monkaki. Kaka ye obiso liko chola. Bien-aimé. Baloba ki pena David. Tala aza orgueilleux. Tala lolendo. Aye kaka wapo ya kotala bitumba. Aza ne loko moko te ako apporter na kati na biso. Kaka ye moko oyo bacholaki. Ye oyo azalaki obstacle po na bango. Le même David. Zamba memi ye na trône. Zamba lobi. Voilà l'homme selon mon cœur. Le Seigneur connaît ce qui lui appartient. Mon témoin yo bien-aimé, Zambenda yebi yango. Batu bako qualifié yo, batu bako loba, batu bako qualifié yo na ba eza oyo yo zalite, zali oyo bango bazoloba. Batu bako qualifié yo mokile za bongo. Mokile ko betele yo maboko te. Mokile ko yana ba qualification. Zalaka boya zaka lolendo. Zalaka bako mi monaka. Est-ce que yende mutazana nzambe? Ye mutasambelaka laka. Yende mutabondelaka. Yende mutazalaka. Mokile ko qualifié yo na makamuna yango. Bien-aimé ko kota na distraction warate. Le Seigneur connaît ce qui lui appartient. Nzamba yini motema na yo. Combien de lois bana na nzambe? Bazo ko s'en sortir te. Combien de lois ba mettre fin? Bazongi sima pona nini baza découragé na zela maloba ya bato ba musu ba abandonner foi ba musu ba zongi sima bien-aimé kozonga sima te pona maloba ya bato moto ya zana ilembo ya nzambe ezaka facilité pour à s'imposer et puis yemo ko s'imposer te men nzambe o ya lola zabo ya bengiye ye moto ko imposer pour te bato ba croire bandi bayi et kozana na effort na yote nenge ana zali koloba ana lobaki maloba moko maloba wana na sepelaki na yango makase ana tango nzamba sali ye bolamu ana tango nzamba memiye ana lobi car l'homme ne triomphera point par la force moto akoko triompher te par la force Oko longa te po, oko mata na trône te, oko mata na gloire te, oko mata na élévation te. Nzamba oko tombe la yo te na nzela makasi na yo. C'est Dieu qui élève. Nzambe. Ana reconnaître qui? Pourquoi? Parce que à comprendre que même tant que pas mobile na ya pe c'est moi. Mobile le bisi que non est-ce que ngai Nzambe, ngana Nzambe na pe savane. Mais là que pas ya Nzambe, là que ko luka Nzambe. Parce que azalaki ko tukama. Ko finga ye ko loba be pona ye na penina mais Anna lera retourner pa ya Nzambe lera talisi Nzambe Nzamba ye na secours vie ya mwana mwasi Nzamba consoler motema na ye Nzamba longoli na kati humiliation oya zalaki ko pesa ye mwana Anna lobi l'homme ne triomphera point par sa force monta ko longa te na zela makasi na ye bien aimé ma promesse oyo bilaka oyo Nzamba za nango pona yo tamsuba o baza pembe no bazoko yeba te na kati ya libomo na yo Nzamba déposer ba roi Nzamba déposer batu minene mais no bazo yeba yango te mais lobi na yo ekozala loko mususu. Vous savez Joseph même ba frère na yeba te que un jour yé mutakozala akozwa soin na bango bayeba kambote
Bien aimé, thème apokalelo, ezali la récompense de rejeter. Nani angwa récompense akaba rejeter. Ezali batote, mais ezali nzambe. Nzamba koko utiliser, nzamba koko koya nazera bato ba élevé. Mais tout d'abord, le Dieu le Père, nzambe ndemoto a récompense aka. Nzambe ndemoto a tombola ka moto. Nzambe ndemoto a yaka ko placer moto na place oyer bongisa pona yi. Joseph, le nazo yi sabango ke nazo tandoto. Na moni ba étoile ezo kita. Na moni sanza soleil ezako kita na se. Na moni 12 étoiles, 11 étoiles kiti na se ezako fuka mela. Ezo fuka mela ngai. Na moni tozo kanga maboke ni 12 ezo fuka ma 11 ezo fuka mela ngai. Le nazo yi sama frère na ye. Bien aimé, bazo comprendre te. Bazali ko interpréter la vérité, mais bazaki na kati ya haine. Est-ce que ngai biso na papa to fuka mela yo? Bien aimé, tika bango ba yina yo, tika bango ba oyo bazali ko tia obstacle na kati ya vie na yo. Bien aimé, tika bango. Oyebi les obstacles e yaka pona ko pousser moto, ko tindika moto na kati ya destinée. Et loko yo ko sala moto yo zo leka na kati ya ba situation difficile. Oyo zo sentir ko za rejeter. Oyo zo sentir que oza moto moko ko tikama. Vous sentez que vous allez s'en sortir et l'autre c'est la canaille, vous allez avoir confiance dans Nzambe et puis persévérer. Yango balobi kuna sika totangaki, humiliez-vous sous la puissance main de Dieu. Tomi kitisa na maboko ya Nzambe. Tomi tika na maboko ya Nzambe wana. Tomi tika to abandonner na maboko ya Nzambe wana parce que yé Nzambe wana. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu afin qu'il vous lève au temps convenable. Joseph a quitté. Que l'obi na ye et que l'histoire moussous. L'obi na ye et que la makamoussous a quitté. Zambo ya sala lola pe mokeli. Azan zamba ba surprise. Azan zamba makambo minene. Azan zambe oyo ayaka na secours ya bato yo baza rejeter bato batikama. Le azo bete la bango li solo, azo parler na bango, azo yebisa bango, makambo oyo ye azali ko vivre, bango bazali ko zongo le contraire, bazo yebate, nazo expliquer bango la vérité. Bien aimé dans le Seigneur, tu as dit comment, comment qui ko comploter contre ye, tu as dit comment, bien aimé dans le Seigneur, comment ko yina ye, ko loba ma bepo na ye, ko chola ye, Kulubama bepona ye. Zambe hazali zambe. Yango moni eloko nyonso zaka laisser le temps au temps. Ndenge lobaki la fois passée. Ko forcer te na kati ya life na yo. Bato ba linga yo bali ko forcer te po bato ba linga yo. Non non non. Ko forcer te po te ba linga yo. Non. Oko sala bolamu ndenge nyonso. Mokile kolbaka ke Ozamabe. Combien de bateaux yo salé à Bolam? Le loba pesa autant sous merci ba pesa na moi. Yamona loba ka bien aimé. Tant yo so continuer ko sala Bolam, sala Bolam. Sala Bolam, ata bango ba ko sala mabe mais yo continuer ko sala Bolam. Joseph aso que ne ko tikela bango ba fromage. Aso que ne ko tikela bango ba biloko. Propre frère na ye. Mais ils ont dans quatre na bango comme comploter mabe contre. Ça c'est le monde. Oh ils ont le lengi à mokili. Bien aimé, nous toi seul la kabiso bola mo ezali nzambe. Nous ta ko sala la bana na yo bola mo ezali nzambe. Nous ta ko sala la vie na yo lobi bola mo ezali nzambe. Mais na website yo kozongi samabe na mabete. Laissez la vengeance à Dieu. Tika nzambe. Bawe bazali ko tia obstacle liboso na yo. Bawe bazo tia mabanga, bawe bazali ko tia bâton na nzela na yo ko banga te. Yo garde kaka foi. Totanga verset moko to kozonga na makambo na zali koloba. Totanga verset moko. Alléluia. Zamba zali malam. Na Hébreux chapitre 10 verset 35 à 36. N'abandonnez donc pas votre assurance à laquelle est attachée une grande rémunération.
Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qu'il vous a promis. N'abandonnez donc pas votre assiette. Quoi abandonner tes mots, toi décourager, yoté. Peu importe la situation, peu importe niveau d'humiliation, peu importe bien aimé, bazali ko se manquer na yo. Ozo kuta na yo ko se poser question. Est-ce que ndana salami? Pourquoi nazo vivre l'humiliation boy? Pourquoi nazo souffrir boy? Pourquoi nazo mona passe boy? Bien aimé, ozo a besoin pour se justifier. Yo ozo a besoin de persévérance. Ozo a besoin pour se confier dans Nzambe. Pour monter à quoi élever yo, monter à quoi positionner yo et Nzambe. Lobby na yo, eza histoire mususu. Lobby ya bana na yo, eza histoire mususu. N'abandonnez donc pas votre assurance. Quoi abandonner assurance na yo te? Mingi le lobe abandonner assurance na bango. Assurance zali nezali votre foi en Dieu. Foi na yo na Nzambe, pas ya Nzambe. Ba mingi ba abandonner foi. Pona nini pona humiliation. Pona nini pona bazo mabe pona yi. Pona nini et bazo décourager. Jamais aux alaka parmi bato ba encourager kayo. Osala bolam, osala bolam. Mutu azalite po a encourager. Mutu azalite po a atindika yo bato nyonso balabaka mabe pona yi. Bien-aimé, yango te lembisa yo. Yango te ekumba découragement na kati ya vie na yo. Oya yebi yo azanzambe. Bible dit n'abandonnez donc pas votre assurance. Quoi abandonner cette assurance? Pourquoi? Parce qu'il y a beaucoup de gens, beaucoup de hommes, de femmes de Dieu. Oyo ba abandonna assurance na bango, ba abandonna foi en Dieu. Baleki tellement na ba situation difficile, na ba déception. Alinga mutu na kati ya vie na ye, mutu ana akumba déception na kati ya vie na ye, mutu ana pesa ye mokongo. Alinga mwasi to mobali, oya pesa confiance. Okomona azalaka maman en Christ, azalaka frère en Christ. Donc likambo libala e boma kondima na kati na ye, e boma foi na kati na ye. Akwa susu ko zwa même temps ko bonde la te, akoma ko tala mokila be na monika na kufa na ngana kene na ngai. Te ko abandonner votre assurance te, ko abandonner foi na yote. Nazali ko encourager motomoko. Nous avons encouragé maman moko, nous avons encouragé frère moko, nous avons encouragé jeune sœur moko. Peu importe le niveau, il y a déception au yozo na kati ya vie na yo. Ou abandonner te. N'abandonnez donc pas votre assurance à laquelle est attachée une grande rémunération. Lelo zo mona yangote, mais lobi na yo, bien aimé, et kozala histoire mosusu, bako beta histoire mosusu pona yo. Mais le qu'on zamba zali ko senga pour na ba rejeter, zamba zali ko senga pour na ba zali humilier. N'abandonnez donc pas votre assurance. N'abandonnez pas foi na yo na Nzambe. Ko abandonner te, ko tika te ko servir Nzambe pour na maloba ya bato. Ko tika te ko servir Nzambe, ko zala décourager te. Ezana bato musu ba sala ba don na ba église. Ezana bato musu ba soutenir l'œuvre de Dieu. Mais lelo yo ezala bato ba ko reconnaître ba mosala oyo bango basala te. Bien mais ko linga te bato ba reconnaître yo linga Nzambe oya mona kana secret a reconnaître. Pour yende mutu akofuta yo. Mutu akofuta yo, même pasteur na église akofuta yo te. Yo na ngai lisungi na biso ko te pa ya Nzambe. Nzambe nda ko positionner yo. David même na kati ndako na bango. Ezala kite papa na ye kene ko futa ye. Non, papa na ya bimisi ba grand frère na ye. Ba trokola ba Eliab, ba trokola ba Shama, abimisi bango na libanda ba Abinadab. Ba grand frère bazaki liboso na ye, abimisi bango. Mais azali ko tala David te. David azaki na Nzamba. Et papa abimisi ba oyo azaki na confiance na bango. Batu bako négliger yo, batu bako kosundola yo, batu bako tika yo, Nzambe lisu na Nzambe et ko localiser yo. La récompense des rejetés. Osala nyoso pona mobali wana. Soki lelo azali ninga azali lelo. Mobali wana zwa musala asala kala musala moko ya bien. Na musala wana zwa misolo zwa mbongo.
Mais azo reconnaître teta musu na zela ma bonde na yo, na zela ya prière na yo, na zela na yo asala ka zo mosala wana. Mais lelo yo atiki yo akeke pa basi mususu. Lelo yo atiki yo a retourner akeke pa mususu. Komi tungisa te. Oyi na pe yete. N'abandonnez donc pas votre assurance. Abandonnez foi na yo te en Dieu. Gardez foi na yo. Zambi alola, oya localisaka, oya justifiaka, ayebio. Alléluia. Zamba zama lambo bien-aimé. Bien-aimé, oyebi, na ichilo komoko nzambe azali na bomo, nzambe na zote ya yo na poko lelo azali na bomo. Malheur à ceux qui se confient dans l'homme. Oyebi moto, azaka moto. Moto azali kaka moto akondima yo lelo me lobby tamsha kolba mabe pona yo moto azali moto yango bible bi malheur asili qu'on se confie à l'homme. Malheur asili qu'on se confie dans l'homme. Mawana moto oyo azali qu'on se confie dans l'homme ba se confie kana nzambe. Combien ba trahison na mokili awa. Combien de trahison? Boyoka libo sala makambo boye. Lobi moko ake bini ake a trahi. Combien de trahison dans ce monde? Okomona mwasi ya bini azoke neko trahi mobali na ye. Okomona mobali ya bini azoke neko trahi mwasi na ye. Comment ba trahison na kati na mokili? Ovadi pena otali bobike. Moto pena onga na linga ke asali na boye. Tango yoki bazo betelo lisolo vandi bobi kaka ye ovandi bobi nzambe na ngai na sala ni na mi boma na kufa moto na chaki confiance pour na za trahi boy. Ça c'est l'homme. Yango na bien-aimé dans le Seigneur. Moto pato bakumba humiliation na kati ya vina yo. Bakumba tamusu bakomba na kati ya vina yo. Yo kanisa bato ya musika pete bakoza la bazali propre na yo famille na yo bakoza tamsuna bazali autour na yo ba camarade na yo ba oyo zo tshela motema ba oyo zo se confie na bango zoka kaka parmi bango bazokela ko trahir. Jésus azaki na 12 apôtres azaki na confiance na bango, mais parmi les 12 apôtres tout le monde dit Judas. On a bimi avec au trahi Jésus. Au personne on a livré binoye. Parmi les disciples à Jésus, tout le monde va trouver le Thomas, incrédulité na katamité manabi na kondimate ceux qui na tchelo boko na ngai na esika batubaki. Mais basi ba ko yebisa bango que non, il est vivant. Tout le monde biso moko na biso, il est vivant. Abi non, jamais. La trahison. Ba propre frère ya Joseph. Bazunde kona bango ba livrer yo be akende to na besoin na yete akende moloti ndoto yo wana zoya totala soki akosuka na ndoto na yo wapi bien mais yaza ko bisa bango makambo yaza ko mona mais destiné à moto lokole zaka entre les mains de Dieu oyo ya ko za la lobby bango ba yeba kité. Or destiné à Joseph ezaki na maboko ya Nzambe et bango ba pousser ye ba livrer ye akende na kati ya Égypte. Bien aimé, tu as une histoire. Comment parcourir Joseph? Azala qui na haine contre bangote, batte qui a caillé d'Égypte. A comme na ndako ya Potiphar, bien aimé, tu as une histoire. Na te qui vient à continuer à compter à pointe et vendre na kati na bino pour comprendre des choses de Dieu. Nzambe tanga operaka lokola moto operaka te. Ba histoire ya Joseph eza pona ko enseigner yo ko comprendre que nzambo ya salaki na Joseph il est capable de sala pona yo. Comment ya omoni tangu yo zoleka tangu yo za rejeté tangu yo zoleka na ba humiliation tangu yo zoleka na ba obstacle na kati ya vie na yo na kati ya foi na yo et loko liboso zala na relation malamu na Nzambe yekola ko banga Nzambe
Yekola kozala fidèle na Nzambe. Ne perdez jamais la foi en Dieu. Ko tikate, ko manque, ko zangisa kozala na foi na Nzambe te. N'abandonnez donc pas votre assurance à laquelle est attachée une grande rémunération. Joseph a pas abandonné. Joseph a pas lemba. Comment mes frères, otobotami papa moko, comment pas comme on a niveau pour ça la boy. Nzoka ba yeba kiteke, mabe oyo bazo sala ye. Souffrance o bazo monisa ye. Humiliation bazo kumba na kati na ye. Ezo kumba ye, ezo mema ye. Ezo mema ye na destinée na ye. Tika ba oyo bazo finga yo. Tika ba oyo baza ko se monke na yo. Ba oyo bazo ndima yo te tika bango. Lobi eza histoire mususu. Lobi eza masolo mususu. Ba oyo bazo chaba baton na nzela na yo tika bango. Lobi eza histoire. Mokili bata mokili balobi mokili eza mbanga ya taba. Moni taba zaka soki akoti na ndako na ye bocheye azolia matiti. Abombi mususu na poche awa na ngambo azana poche moko na kati kuna soka zolia mbanga ezo sala bo mokili eza bongo yango balobi tomi kitisa na se na loboko na ye atombola biso na temps convenable mi kitisa Joseph a mi kitisa ki nyonso baze kosala mpo na ye elika epa na Nzambe fidélité na Nzambe confiance na Nzambe. Bien-aimé, tala ndenge Nzambe amemaki ye na élévation. Tala ndenge Nzambe akumbi ye akokoma premier ministre d'Égypte. Tu l'histoire. Mais l'heure bango sika batikala ki souffrance ekoti. Bien-aimé, na Égypte Nzambe pamboli Égypte. Moto yazona contrôle ya biloko na Égypte zakinani. Zaki Joseph. Mais l'heure papa na bango atindi bango. Nzaleke ko frapper bango sika bazalaki. Nzaleke ko frapper bango esika bazalaki bazoluka biloko ezate baoki biloko ezana Égypte. Moto nyonso na contre wana il faut que nous sommes biloko na Égypte. Apana bango liboke na Égypte. Nous sommes biloko na Égypte. Toki kuna Nzamba pamboli. Toki kuna Nzamba fongoli makambo eza kuna. Zoka mu tamba zoka na Égypte zoka moto azana trône. Moto azana contrôle biloko na nyonso. Petit frère na bango oyo bango ba tekaka. Petit frère na bango oyo bango ba rejetaka, oyo bango ba bwakaka na libulu, oyo bango ba tekaka ye, petit frère na bango. Ba yebaka teke lobi ya kozala grand prêtre. Lobi na yeza masolo mususu. Lobi ya bana na yeza masolo mususu. Lobi na yeza masolo mususu. Zamba peshi yo mwasi wana ozaki na ye, ovandi na ye. Oboti bana. Okamati mwasi wana o rejeté o tiki o abandonné ye. Mama bana na yo akolisi bana na souffrance. Akolisi bana na kati ya kolela. Azoteka makala po ete bana wana balia. Azoteka mafufu po ete bana wana batanga classe. Kolata ya bana wana azozwango na souffrance. Bana bakoli. Bana bamona ka papa na bangote. Mama bundi po ete bana bakoma bato. Azotangisa bango. Tellement bana baza nombre ya 5. Baza nombre ya 6. Même kolala na bango bamusu bazola na likolo ya tableau. Bamusu bazola na likolo ya etoko. Mais mama azosala nyonso po ete bana bazala bien lobi. Bana bazo kende classe tamuso komona na sapato batonga na ba fil de fer nasi batonga na ba fil de fer mais lata kaka okende kaka lata okende mwana zo kende mama ko vanda na tongo avandi na butu bana balali mama azotala bike me minerva ya bana oyo na kofuta ngo ndenge nini makala nazoteka fufu nazali koteka mais mbongo ezoko kate pona futa na bango nyonso 5 mama zwili kanisa lobite na futa la moko oyo soka tangi oyo kuna kotanga ta musumo kolo mosusu mama tali abike baza senge na soka kofuta la bango classe te Nzamba sali kaka ndenge Nzamba sala ka makambo na ye moko na kati ya bana na ye Nzamba tomboli ye mona na kene sport
abandi ko beta football. Nzamba déposer ba talent na kati ya mwana wana. Mwana komi ko beta ba beta football boko professionnel. Mulimo ya Nzambe kiti na kati ya via mwana wana. Bato bazotala mwana wana bayeko mutu moko abite mwana na fona ifona zwa mwana wana. Ifona tindika mwana wana. Mwana na komi star monene na kati ya mokili. Mwana na bato bakomi kolobela ye. Kombo ya mwana wana ekomi célèbre. Mwana wana portaka kombo ya papa na ye. Mama na ye atikaka kombo ya papa na ye. Mwana na porta kombo ya papa wana ekoma célèbre. Ma papa wana tika ndako akenda na ye ko enjoy. Nzambe nenga tombolaka bato na ye. Tomboli ba famille wana, tomboli bana wana. Mwana liboso akomi docteur. Mwana ya mibale ya mwasi oyo baze ko aider. Mwana wana akomi commerçante monene. Afungulisi ba chambre froide makamba minene bele. Leki na bango ya suka oyo akola kina pasi ba taranzamba déposer kat na ye akomi footballeur monene. Kombo ya famille tombwani. Papa wana komi kolanda bana wana na télévision. Aotala mbana ndenge mwana zo beta bali. Azoba wana za mwana na ngai. Abando kende koluka a récupérer bana wana. Bien-aimé dans le Seigneur. O eza mokili. Yamona lobby na bango yo yebite. Qu'on négliger bateau Nzamba pesi yo, qu'on négliger famille zelo ya ko protéger ya ko batela. Même souffrance ezali na kati ya famille, même ba situation ezali na kati ya famille, yeba ko préserver famille bien-aimé dans le Seigneur. Pour yebite lobby nani oyo Nzamba ko élever, yo yebite. Tala vision na biso bato ezali Eza tozo mona. Mais demain ezali ya Nzamba. Nzamba ba surprise. Nzamba kama minene. Siko tata wana azoya. Azo réclamer bana wana. Azoya komi ko finga mama wana. Mama wana. Bana wana baza bana na ngai. Bana wana baza bana na ngai. Mais yo rejeta ki bana wana. Yo bana ko ba ke na kabeli yo bana wana. Na kabeli yo bango kene na bango. O kabela ye. Na kabeli yo bana wana. Yango moni photo ye baka maloboto so bimisa mono kona biso. Tango yo zali na colère, tango zali na kanda, yeba maloba nini? Yeba ko contrôler maloba na yo. Yeba contrôler maloba na yo. Po lobi e ko trapper yo. Lobi e ko kanga yo. Maloba zo e ko loba. Lobi e ko trapper, e ko attraper. Na kabeli yo bango kende na yo. Na kabeli yo dero na linyaka nanga yo te kende na yo. Akenda na ye menzambe ya lola. Tala, toyana mokili ezala moto moko atinda biso na mokili. Toyana mokili na effort, oyana mokili na effort na yo te. Ngana yana mokili na effort na ngai te. Ngana yebisaka ba parate bobo tangana na mokili. Non. C'est le créateur, le Dieu vivant. De atinda biso to yana mokili. Moto na moto asala ki abota na ba famille différent. Moto na moto asala ki abota na ba pays différent. Alinganga demana bota na RDC. Na famille dema. Alinga pe yo bota na libota moko songolo. Ya wana keba ko négliger. Keba na maloba oyo binisaka na monoko na yo. Keba kolere tango yeli yo obandi koloba mabe. Na kabela yo bana wana. Na kabela yo kende na bango. Okabela ye likambo te. Nzamba pambola yo na zwi bango. Bien-aimé to keba. Na maloba to bimisaka na monoko na biso. Omona Nzamba pesi yo bana basi. Olobi ozobana mwasi na beke no ngana lingaka bana basi te. Mais comment yo ozobotaka bana basi? Est-ce que yemuto azobota yemuto ni asenyi Nzambe bana basi babima? Bota kaka mibali ngana lingaka bana mibali te. Yemuto yebisi Nzambe bana mibali babima. O rejeta bana. O tika bana na yo. Pona nini parce que mwasi aboti do bana basi. Alléluia. Est-ce que moi c'est ça moi te?
Tout le monde basi le ba Déborah na Bible. Basi le ba Jaël na kati ya Biblia. Bakeko mata marteau a beti nani chef d'armée oyo azeko nyoko la Israël. Israël mobimba bazi victoire à cause de Jaël. Et ça makambo susu tamsu yobo ba le koko sala ke même nzela moi si victoire et pesam. Nous sommes minimisés, pourquoi Barabas. Bien aimé, oui, bien zambité, oui, bité. Et ça la met bas les zamba à l'évac. Et ça la basse les zamba à l'évac. Rendre gloire et pas yanzambi. Reconnaître bolam yanzambi. Lobby abanawana. Les zamba otombo la bango. Les zamba ko pambo la bango. Ba kobi ba tomineni. Yosiko baniko ya. O zamba salakake. Zamba salakake. Yo o minimizaki. Yo cholaki. Zamba ko salakake. O koma na eta moko ya pauvreté. O koma na eta moko. Ozo talakake note. Kaka bango nde ka mutu bako sunganga. Bango kaka nde mutu bako sunganga. Zamba salaka bongo. Akotali soba ke non. Po sungama. Il faut ka nazela na bango. Tika bango ba minimiser yo, tika bango ba rejeter yo, tika bango ba mona yo pamba. Ba kabela yo, zwa bango, ba gloire à Dieu. Ozo kolisa bango na souffrance. Ozo kolisa bango na kolela. Ozo kolisa bango na kati ya pasi ya motema. Mais lobby eza masolo mususu. Siko lobby wana yo, omoni bana wana, omoni nzamba tomoni bango bani ko ya sikoyo, kudu, oh, bien aimé. Au moins appelle Sonia Zate, on va dire quoi là. Oui, ma frère ya Joseph. L'air Joseph a qui enterré papa na bango na Cana. Bake ba enterré papa na bango. L'air bazo zonga. Bien aimé, bango moko na kati ya mitema na bango ba komi na jugement. Bango moko na kati ya mitema na bango ba komi na kati ya ko banga balobi makambuto sala Joseph. Makamoto sala Joseph to Emilia ye. Makamoto sala Joseph. Est-ce que Joseph a causé un avis sur ce malam? Bango moko. Joseph a dit que bango te mais conscience na bango. Bien aimé, lobby na yo conscience na yo et ko juger yo. Conscience na yo. Oko vanda pena bozota la que non. Te ngamoko na lobaki malero. Ngamoko na lobaki makambo. Conscience na yo. Lelo zo mona ngote. Pourquoi? Parce que vous avez un burger. Pourquoi? Parce que vous avez un entouré. Pourquoi? Parce que vous avez un camarade. Vous avez un mela. Vous avez un bok. Vous avez rien. Mais lobby na yo. Conscience na yo. Vous sambi sa yo. Conscience na bango. Badi ko sambi sa bango. Bami lobby bango moko na kati na bango ba lobby. Est-ce que Joseph a causé un avis sur malam? Est-ce que Joseph a koyamba biso? Est-ce que Joseph obiso to rejeta qui? Joseph est-ce qu'il a causé un avis sur bien? Le frère de Joseph dans la crainte. Dans Genèse chapitre 50, verset 20. Comment ces frères, comment bande konaye, bakomi nako banga na kati ya mitema na bango, bakomi na kati ya ko banga, bakomi na kati ya crainte, bazako yeba te bien aimé. Genèse chapitre 50, verset 15, okitatina se. Le frère de Joseph dans la crainte. Le bamoni papa na bango akufi. Le bamoni que Joseph a tikali na Egypte na bango ensemble. Baye baba ko koloba bango moko. Joseph, est-ce qu'il peut rendre à cause de la haine contre bisoté na makambo bisoto sala kaye? Joseph azaki na crainte te, azaki na haine na motema na yete. Bango moko babadiko mitema badiko sam tika bango ba juger yo tika bango ba monisa yo passe lobby mitema na bango moko banda ko sambisa bango conscience na bango moko banda sambisa bango to salaka ye mabe to yinaka ye ya mwana bien aimé keba na mokili oyo tozali moto yo so négliger de l'eau lobby ye mutakoza la grand prêtre moi si yo so négliger lobby a na place moko po yo leka po yo tombama po yo pambolama tamusu na zelana
Mais le lozo est bangote. Yamana keba ko sala moto mabe. Keba ko minimiser moto. Keba ko tchola ka moto. Keba ko loba ka moto mabe soka le beli o mabete. Keba ka zongi sa mabe na mabe. Moto yozo souffrir le lo. Moto yozo souffrir le lo. Lobi na yeza masolo mususu. Nzambe na sala ka bombe. Bango bibi lobi ke akamata ka biloko e cholama. Biloko eza rejeté. Biloko bato bazo mona tina te. Tina te eza na tina. Tina te eza na tina. Oyo zo mona tina te. Yango nde lobi ne za masolo mususu. Bakomi na culpabilité, bakomi na ko sambis. Joseph azo sambis a bango te. Bango moko conscience na bango. Tika ba yini na yo, lobi mitu e ko swa bango. Lobi mitu e ko swa bango. Bia to sala ka erreur ya ko combattre ye. To sala ka erreur ya ko moni sa ye pasi, ya ko faire souffrir ye. To sala ka erreur. Yeah. Muli mabe ko pousser bino na berere po lobby. Lobby. Bo mona biso likolo. Total bino siko na se. Joseph azaki na tranquille. Azaki na tranquille mais bango bakomi na jugement. Conscience bani ko sala bango. Ses frères de Joseph baye pa na ye. Babi na dit que baye ko se prosterner devant lui, baye ko kobumba maliboso na ye devant lui. Banabi bango moko, nous sommes tes serviteurs. Baye ko ba ke toza ba serviteur. Oh Nzambe mokonzi. Alléluia. Baye ko ba na Joseph ke tozali ba serviteur na yo. Omoni Nzambe ninga sala. Nzamba sala bon. Nous sommes tes serviteurs. Ba grand frère. Or tanga sa yini sabango ke nazo lota ndoto. Nazo mona ba étoile ezo fuka melangai. Nazo mona 11 étoiles et kiti na se. Eza ko gumba melangai. Bazo comprendre te. Que lobby ya moto wana eza masolo mususu. Bango moko ba interpréter est-ce que yo kozala mokonzi na biso? Yo konza biso. Joseph, yabo laissez le temps au temps. Tika temps. Nzambe. Tala, kozala pressé te. Makamuna Nzambe za pressé te. Yabo balobi, humiliez-vous sous la puissante main de Dieu afin qu'il vous lève au temps convenable. Temps convenable. Temps ekokaka. Omona masolo mususu. Dans la humiliation, Joseph Azouaki, babwaki na libulu, balongoli na notini kilamba lataki, balongoli yango, babwaki na libulu, babimisi ye, bateki ye, dans la humiliation. Parcours na ye. Dans le parcours na ye. Tika bango ba chola yo, tika bango ba minimiser yo, tika bango ba be pona yo, lobi eza masolo mususu. Eza question ya temps. Gardez fidélité par exemple. N'abandonne jamais assurance na yo, foi na yo en Dieu. Kangama na Nzambe. Persévérer. Même dans la humiliation, persévérer. Nous sommes tes serviteurs. Nous sommes tes serviteurs. Joseph leur dit, soyez sans crainte. Car suis-je à la place de Dieu? Vous allez à l'aise. Le à l'aise. Vous allez à l'aise. Pourquoi vous agitez? Pourquoi vous agitez? Vous allez à l'aise. Vous allez à fond, nous allez au fin de non, vous allez à l'aise. Vous allez à l'aise. Aïe, si vous avez Ngana Zanzambe. Suis à la place de Dieu. Joseph, non, papa n'a dit ça. Jacob, alobaki ke, toi bisa yo, o pardonné biso. Namabe o tosala kiyo. Papa sa kufa. Joseph, nani, Jacob a sa kufa. Et on dit quoi bisa Joseph que non, papa n'a dit ça alobaki toi bisa yo, pardonné biso. Namabe nyo so tosala kiyo. Namabe yo tosala kiyo, yo lim bisa biso, yo pardonné biso. Joseph Alabina Bango, soyez sans crainte. Vous allez à l'aise. Vous allez à l'aise. Vous allez à l'aise. Nous avons un N contre Binote. Vous allez à l'aise. Joseph a dit Bango Boy. Na 20. Vous avez médité de me faire du mal.
Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Vous avez médité de me faire du mal. Moi, na promesse à Koufakate, bien aimé. Moi, na bilaka à Koufakate. Bao baza ba rejeté ba Koufakate. Bao baza na kati ya humiliation oyo, baza na kati ya plan ya destinée ya Nzambe ba Koufate. Il faut makambo Nzamba bongisa pour la vie na yo, il faut s'accomplir. Okomona bolamu na se, pe okomona bolamu na likolo. Nzamba opambola yo, opambola bana na yo. Na kati ya bana na yo bato minene bakobima. Ezala basi to mibali bakobima. Eza question ya temps. Ya temps. Temps convenable ya Nzambe. Et kozala na effort na yo te. Mais Nzambe yemoka okokumba bango. Même na kati ya mboka wo, ako orienter bango, kofungola bango ba porte po ete oyo abongisa pona vie, oyo abongisa pona yo et ça compris na kati ya bana yo. Tata na biso alobaki to senga yo pardon pona mabe nyonso oyo biso to salaki yo. Notre Père alobaki to senga yo pardon pona mabe nyonso biso to salaki yo. Soyez sans crainte, vous bangatez, vous à l'aise, vous à l'aise. Vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Bokanaki bo salangai mabe. Mais Zamba a changé en vous. Bien aimé, mabe koko ya, mais Zamba a changé en vous. Mabe koko ya, bakoko ya ko bazo ya pour combattre yo, pour détruire yo, mais Nzambe ya lola a changer. Yango mo lo na Nzambe, Nzambe yo oh Yesu. Nzamba za kitoko, Nzamba za bien, Nzamba za te na bisho ke nkolo aza merveilleux. Ko za Nzambe za lipamoli. Ko yeba nkolo eza bénédiction. Webi Nzambe Nzamba za merveilleux bandeko. Nzamba za merveilleux. Yango mo so ki nkolo te. So une colotte de mon. Voilà pourquoi vous avez besoin de persévérance, bien aimé. N'abandonne jamais. Abandonne jamais. Assurance na yo. Foi na yo en Dieu. Aïe besoin de kana souffrance. Aïe besoin de kana humiliation. Aïe passe ya motema yo zomona. Mais tika. Tika. Joseph a dit, Azaki à l'aise. Vous avez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien. Pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Baye bakite ke muta ko sauver bango. Muta ko pesa bango biloko akolia. Muto oya ko yamba bango na Egypte, ezaki Joseph. Tala bolamu ya Nzambe, tala bolamu ya Nzambe. Tala bolamu ya Nzambe. Bato yo zo moni sa passe. L'obéissance ma solo mosusu. Yamona bien-aimé, ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonter le mal par le bien. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant Dieu et devant les hommes. S'il est possible, autant cela dépend de vous. Soyez en paix avec tous les hommes. Ne vous vengez point, vous-même, bien-aimés, mais laissez agir la colère, car il est écrit en moi la vengeance, en moi la rétribution, dit l'Éternel. Moutako vengele yo zanzambe, isa yote. Joseph ataki na haine contre bangote, bango siko bakomaki, moni soki mutapoli na mbula, mutapoli, moni soki mbule beti opoli, mutapoli na mbula. Mbula muso ya beti mbule beti mbala moko moye bimi siko yo zo tambola bato yo so bazo mona mais mbule zo beta te me yo poli ningini siko yo bato yo Nzamba monisa ka bango soni za kabom ba ba emiliaki yo siko Nzamba zongisi Nzamba venger siko moni ke okomeli ko bali ko landa siko bato yo bane ko négliger bato yo bane ko chola siko bani ko landa bango siko do poli na mbula opoli na mbule kauki na ngo esili mbule esili moye bimi me yo na mai na zoto. Zamba pambola bino, nyoso bolandi biso na poko alelo. Le Seigneur est bon, le Seigneur est bon.
Le Seigneur est bon. Ne te laisse pas vaincre par le mal. Kolinga teke mabe, ozongisa mabe likona mabe. Non. Ne te laisse pas vaincre par le mal. Mais surmonter le mal par le bien. Mabe obazo sala yo. Yo ozongisa la bangote. Priez. Laissez la vengeance à Dieu. Zambo ozo servi. Oyo betaka mabolongo. Oyo kataka pongi 4 du matin. Oyo bondelaka. Olelaka. Osenga ke panaye. Ozo servir ye. À venger. À venger. À renverser. Azanzambe. Azanzambe. Kola pambola bino. Na komi na suka ya message na ngai. Kolo so pambola bino solandi. Tokuta na mardi. À partir de 18h. Partagez na kati ya message. Azobala mwana na Nzambe moko kobanga te. Mwana na Nzambe moko persévérer. Na yute pourquoi nkolo azoti na ngana yisa yo persévérer. Persévérer dans la souffrance. Persévérer dans l'humiliation. Persévérer. Gardez foi en Dieu. Gardez votre assurance. Zana la confiance en Nzambe. Gardez foi en Dieu. Ou abandonner comme les autres. Tout baza ko abandonner, bazotika Nzambe baza ko zala décourager. Tamusu pona maloba ya bato, bazo zala décourager. Il le dit car vous avez besoin de persévérance afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qu'il vous a promis. Persévérance, persévérer dans l'œuvre de Dieu. Persévérer la foi en Dieu. Persévérer dans l'œuvre de Dieu. Makamala mo ezali boso. Zamba pambola bino nyonso. Lobby ezali le 16. Lundi le 16. À partir de 4h à 5h du matin, nous allons en direct na Kinshasa, na l'homme de Dieu, évangéliste Lévi, Zamba pambola moto Nzambe oyo azo sunga biso na maloba ya Nzambe ko pambola corps ya Christ. Nous allons prière de 4h à 5h du matin demain na Tongo et puis na Pokwa. Par la grâce de Dieu, nous allons kotisa mercredi prière au na Tongo de 4h à 5h. Nous avons sa prière à mercredi na 4h à 5h. Pour na moni bana Nzambe belé bazo réclamer prière pour na mercredi. Nous na zuba coup de fil. Donc tolongola ki yango mais to tika onka na Tongo mais na Pokwa te. Lundi de 4h à 5h du matin, de 22h à 23h et puis mercredi nous avons la prière na Tongo à partir de 4h à 5h du matin. Jeudi de 18h, nous avons la prière il y a combat et puis vendredi dans 4h à 5h, 22h à 23h, prière na biso et on continue. Photo bonne de la main de bandeko, nous avons compté la période de moko où c'est difficile dans ce monde dans une sabino 2020 autres vous avez dit to traverser to kota na 2021. Il y a des choses ezali où ezoya ya malamu te mais tozo bangate mais avec Dieu na kati ya ba prière pour vaincre Nzamba ko épargner ba oyaye ba oyo bazo tambo na kati ya kubanga yi ba oyo bazo servir dans la vérité na kati ya solo ya momoni ezali très important ezali intérêt na yo na ngai to sala Nzambe na bosolo to bima na kati ya mabe longola hypocrisie ozala te ko zo sala Nzambe ozo tambola mabe ozo yembela Nzambe na église ozana menaka double vie ça ce n'est pas bien oyo za motei pasteur oté aka na kati église mais ozo tambola na bana basi na bavanti il faut ko keba bima na kati ya vie ya ba fornication bima na kati ya vie ya masanga ya milangwa bima na kati ya makambo ya mabe kolobaka mabe ya batote soki moto na lobele mabe te amour feza na kati na yo zala na bato nyonso malamu eza très important ko vivre na mokili bambula ebele mais soki ozali moto yo oza toujours kosala bato mabe yeba ete ekozala pasi ntango mopepe ya mabe ekoya keba okumba yo mais so ozala Nzambe elongo zotambola na kati ya bokebi bien aimé okozala protégé kolo na nga pambola bino nyonso bana na Nzambe olandi biso bana ya Betel bana ya mokili mobimba kola pambola bino botikala malamu Nzambe na nga pambola bino mama Chantal Nzumba kola pambola yo na France mama na biso Marie France mama Dorcas Will kola pambola bino David Adema Tracy Leker
Pour la pambola bino, docteur Gilles Mayele Tangata, l'homme de Dieu, Zamba pambola yo. Mama Aïdou, Zamba Lola, Amona yo, pe pambola yo, mama. Otika la malamu, bye bye, bye bye. Papa na biso na likolo na bonde na pona bino. Papa na biso na likolo na pamboli bana na Nzambe nyonso balandi biso mokonzi. Tika ngolu na yo nkolo ezala likolo ya bomo ina bango. La récompense de rejeter, Seigneur de gloire. Ils ont un motomoko à Tikama Nzambe. Motomoko azali abandonné, isolé. Aza frustré na kati ya motema na ye nkolo. Nzambo ya konsolaka. Oya yaka na secours ya vie ya bana na bato. Nkolo localisé de komoko songolo Nzambe. Yaka na secours ya vie na ye. Nzambe, merci Seigneur de gloire pour la maloba ya tango. Ya poko alelo oyo kumbi na kati ya bomo ya bana na yo. Nous croyons en ton nom Jésus. Et nous savons qu'avec Dieu, il nous dit, avec Dieu, nous ferons des exploits. Et tu nous craseras nos ennemis. Pambola bana na Nzambe nyonso, topesi yo merci pour na poko alelo na kombo na Yesu. Amen. Kola pambola bino, bye bye, botika la malamu, bye bye.